Bote na ndako na bino wana kasi omoni nga moke moke bote si nalula yo si naloba yo yo kasi nga mpenza sami mokili aza bona ozasi mwasi mosusu yo oza fin nalula minu na yo e mira eza lobi papa pulula papa na biso na bidibidi afandisika afandisangaki Samuela Samuela wana pembeni nde sikoyo mutu na yo te semeki no pululu mokolo ukuboya Mireille ngai tata na yo pina boyi yo ah. Ngabi eh papa makambo wana bandi yo ndenge nini? Azina idée oboya na na. Ah Mireille nakolinga lisusu nani? Idée wana ewuteli ye wapi? Ibisami bando bandeka koloba loba ka mambo yango. Tuwumeli mpe na kifianse elukata mbongo mpo obala nga te Sami. Mireille yo okomi soki koloba biloko ezanga ntina boye. Biloko ezanga ntina na ba mambo eza nzela ata yo moko. Yo ozomona ndenge mbongo 15 ans. Yo kasi nga nasepela ndenge ezalaka ke tofandi no tosololi butu ekoki yo kolala pai na bino ngai alali pai na biso. Sakana kozala mwasi lokola Mireille akolala chez bango olali chez bino. Nazoluka mama, nazoluka ba demande ya misala lokola ekokisi 15 ans. Nzambe ye moko ayebi balobaka malembe malembe mokolo ekoya. Oyebi so moto aya na nzala eza nde mona mosusu aza ya mpasi ya kobota akobaluka na mabele abaluki na mabele me ntango abota kaka ngwe abosani mpasi wana. Ntango tokobalana tokobosana ke o te Mireille obanda kokabela ba 2000 Mireille moto anda opesa ngai boyeboye zela mwasi oyo akosakana na Mireille na vie o cousine na ngai Nicole Biaka aye boye o Mireille ndako ya yaya na ngai zala no moto ya famille na nga zala mwana oyo ngai nakobota na yo ngai mpe nazo batie mwana oyo toboti ngai na yo batie babina pona moko naponi yo ti kasi fu pona kanga mpo ngai nabota mwana yango tia bongiso tia bongiso. Siko makambo oloba na ngai lobi eza ndeni mpo na mwa lara moko awa tokobima na biso toluki esika moko tomeli tolie nabetaki mwa libanga mwa moketi na modero. Toke wanga eza mposa lianga shawarma. Ah, shawarma mosika kuna na ville. Na ville te na Limete na 7e. Yango ezala nango bien te tolukaka esika moko ya kaka pembeni. Ah, basanga nango bien te nga linka kuna. En tant que responsable ya famille, nalingaki na solola mama Zawa, Silo oza wana, Jésus oza wana. Mwana na ngai osali nga plaisir ndenge osilisi ba étude na yo. Sila nde nalakaka yo ke donc bokomi na suka ya année na vacances oluka mboka nyonso yo olingi okende kopase ba vacances na yo. Sikoyo ozosekaseka nini? Bazoloba awa babongisa mbongo ngai oyo ya yo nini na kati wana? Olingi kotanga te. Papa, olingi kotanga te. Et puis mpona pesa oso kanda mokolo oyo mboka oyo okopona mokolo ozokika na mboka wana ekozala ferie. Papa ngamona na pena. Ekozala ferie ngai nakofuta ba agent wana. Mokolo oyo ozokita mboka nyonso oyo okopona. To honoré mona mama, nga nakenda na Afrique du Sud. Non, Afrique du Sud te. Ah maman. Yoka. Opona Afrique du Sud. Yo Afrique du Sud ozala nani? Moi je préfère que na France puisque cousine na yo Louise Massia aza kuna oza na place déjà ya sûr oyo kovanda. Et puis soki olingi te ou soit oke Londres ou apprendre même anglais. Na Afrique du Sud osali. Top. Ah na place ovanda te aza mwana mwasi. Top. Moto akobimisa mbongo eza nga. Et puis nalingaka mwana azala libre. Choix na ye. Ko contredire ye te lokola aponi Afrique du Sud. Moto ya kobimisa mbongo yokanga. Nazo kolukela na famille nini? Mandela, Mandela azalaka soki 2 semaines eleki abengi nga Mundweri te azalaka mal à l'aise. Et puis l'autre fois Mandela abengi nga mais Sila namonaki kaka na ba photo nanu namona ye comme ça de vue namona nanu Sila te namonaki kaka na photo mais ça ekozala occasion moko mpona Mandela amona Sila. Alors en tant que responsable de cette famille, hein, nakosalela posa ya mwana na nga. En plus Rachel na Nyangunyangu baza na Afrique du Sud, eloko nini eza pasi wana? Papa, tu sais pourquoi en plus naponi Afrique du Sud? Parce que Coupe du Monde, c'est bientôt, non? Oui. Oprometaki nga na koassister na Afrique du Sud, faut na participer, hein? Nayebi se tozolanda match papa Real Madrid ekobeta mbala osila international obeta Coupe du Monde équipe de France nga nalingaka na nga coupe. Problème eza ya kovanda puisque oza mwana. Makambo kutu bozokotisa moto ozomona place aotya bino na potopoto azoba makambo ya Coupe du Monde aotya ba Real de Madrid. Real de Madrid eza lokola bavita imana na biso azokotisa ngo na bamondial banini banini azotanga bamaître bango. Joueur. Totika ya vanda aza mwana Conclusion. ozala bien par rapport kotinda ye bavacance balingi. Conclusion ezali ke Sila a fait son choix. Eza irrévocable. Akokende Afrique du Sud. Oyo wana bokita bomata, moto akofinance eza nga, moto akolongola ngo aza te. Aza te papa. Ok, ça va Sila? Mais maman. Soki otangaki. Sukolela ye kasi yo moto okomisa. Nasukola ngai te. Eh, bilamba ebele, tala nga ndenge atondisi yango na ebele kuna, niki ata ndambo te atiki mosusu a moto yango nanga abenge na telefone yaki bima atiki bilo mosala kosala awa. Sikoyo yo mpena ndenge oza lokola so osukoli kaka makolo apa osukoli makolo ko saleté. Mama, mama, oloba na nga sokoli makolo. Owanga nini diana mino sokoli makolo oyebalai te olingo otya bana shop okoki osokoli makolo elango endenge yebi yo yo okoma buyibuyi yo. Kasi boyanaka mono zoom oyo tokutana na bino. Ah, zoom so amoni monka. Ah, niki nakomaka zoba. Bongo bien ti mobali so alingi mwasi nefo ezala bongo. Non. Ah oui. Babi teke mobali aza dur mais quand même oyebaki kotanga rendez-vous epi na yo tiki ngai ya mwana. Atiko te po anisia. Azozela mpe. Ya Mireille. Alpha. Collaborateur na ye Alpha. Ah, Bokola d'accord. ota Paris hein. Ah d'accord. Senga fala ya bana ba misala na bango basala bango. Ye na encore zoom na mosala. Danger. Kani obetela ye ngai. Ye image. Onde basukoli na yoka. Oh. Bien sûr. Te. Obele magate. C'est vrai ngaza awa pena te yo bonjour. Oyekala. Te, à peine 10 minutes. Bonne santé. Ouais, tranquille. Tranquille. Osomaka gato na lia na mama olamba ni malenge. Yo na bien. Yo sisi awa toki olia na restaurant na ville, restaurant Serge Palmier. Eh, yaya. Yango mema na restaurant na Samia ya boma ngai. Samia abomo te ekobimela petite ya na semeki na mabe. Akonzo ke to corrompre mama ndima. Sami mbanda na ngai. Eh, mobali ya grande sœur. To toki kuna to asani eloko te. Eloko te ye mpo oyaka tofai na ye. Naboyi te. Aboya na ye pe te mais tosaka mama ke tokende. Soki yaya ayebisi ye mpe tozala alandi biso. Aka pembe wana ama tete moko. Mama oboya. Aza pembe. Ah pembe oka métis. Ah toko papa. Bof. Nalukeli yo bien mosika. Nalinga so obima na balabala te. Nakoma so nabimi na quartier bato nazwa franco. Nazwa lwambo na santé. Bino se comparaison ebebi nazwa guitare na ye to ye motu. Akei mama alakisa biso na bomwana. Aota monoko wakwamela. Kola ti kola. Merci beaucoup. Derrière. Merci. Derrière. Hans, hein? Ah. Bon, je suis vraiment citoyen de la présence. Pardon? Donc ndenge oyebo esepeli na makasi. Oza enchanté. Ah, merci, le plaisir est partagé. Bon. Kola. Kola. Bon, tout justement, nga aza na nga banda. Problème eza te, mais baomona sur le roi Luambo so bimi ba. Ah, te, libanda je suis à l'entraînement à la parcelle. Naza ntinga ntinga. Avant yi ba po ideno ezalaki awa. Merci beaucoup. Bon, As, as, so nga kende abenga yo, so nga kende. Eh. Bon, As. Na osala on. Distinct. Aza bizarre. Ah Nzambe. Mwana okosofani bana tongo ti buto wana noka koseka. Jojo ngonda ya vanda pena ko imene. Ah bana as banda vanda ki français na français. Jojo akoka te. Ya solo. Ngabi as boni beko te sosoni. Ata ko babi français oyebi te. Ya meke pekisa leki na. Kwanza na ya bulu yekela. Eh mais malembe malembe oyeba ni ba. Malembe malembe. Ah Nzambe. Papa maman bana ndako. Mama baza te babimaki. Ye me mbana kitoko. Samia leki ye. Eh, tabona na nga nga mundi na be mundi. Samia nga. Oh, le goût et le couleur. Jamais. Ah, na ondima. Pardon, mbana na kitoko. Fête eza wa? Eh mama, fête eza te, toyambi nde mopaya mobala Ursule. Maman bonjour. Mama Fion. Maman. Eh? Likambo nango na bana nga basi. Oza lokola basoda bauti kitona nini? Mama. Na yo mpo ndoko tanga so na kati ya buzoba ya Mireille, yo mpo ndoko tanga buzoba. Mama. Mame. Bino na biso mama. Fiancé ya mikolo combien so na nazwa na lopango oyo. Babino so bozwi likangu bokoki kosuka na ntango oteme na balabala te. Eza na kati ya lopango. Ezali likangu te. Papa telema bima. Bima kila ene komono te. Basami yango ba sami ayaka yo po oyaka. Finalement nga nazo nazo nazo. Zo masanga na mela kende. Hein? Papa, asseyez-vous. Asseyez-vous. Te maman. Nakobambo kiti eh. Ah! sikoyo akomi na aza jeune fille hein mama X loka. Papa. Yo. Allez songa. Songa. Allez songa koto. Yo songa. Yaya. Ah, vraiment. Comprendre? Nzoko alemba mino na ye te. Bofulongoli nanga eloko monga mona okuna okotisela mai osepela. Pusana, pusana. Bof. Mama, abima, abima. Antimide bof. Olanda mere, toza mobali. Nga babengana nga boye trop. Moni nga petit no. Ba combattre nga trop na famille ya ba fiancé na nga. Mwa mobali, moni mère na biso. Baza ba homme matérialisé. Balingi matériel. Nde ye boye mwa liberansa ou allié opesi mwa quelque chose ti obanda okotala calme. On comprend po bof Guy Laredo ayawa na dede digital oyo ya Leslie. Ah, bango baka na Angleterre bakombata bango te parce que bayaka bazo libere lelo ekomi mokolo na yo te soki mpona makambo ya libération ya mare problème eza ta moke te nga na basoutien danger bagisi boyo wana na Londres bagigi bokoli bazali basoutien donc bango kutu baza prêt mpo babino ya talaka te tokoleli yo mpoko mokolo oza na bakini banini fo bala donc batienga maboko yango omonana nasali na donc choix na ngai eza Ursule. Camarade no Nadine Kosa sa bali akei eh mère Eve abali Harmonie Lova ya azoluka mwasi bino bolingi kozwa mibali ya bien te bolingi ka mibali oyo bazovandisa bino bozelaka soki patience patience nazo comprendre oyo mobali amatisi pantalon lokola basoda ya baliki bino bautaka na nini garçon akota lisusu ate oyebi ke ngai bato mo baasasina ngai na kwe awa namona nde elongi eza na kati. Soki na niveau ozwaka mabe na biso. Bitula nde moto ezosala bino basi mobimba boyebi te mpona mobali nini oyo nakoki kosala nta une semaine abalinga. Okozala numero sango moko te babenga bakela nga ta kimasi. Longwa kuna banzoto kitoko boyebi kosalela yango te basi ya pamba. Yo mpo oza na baproblème mama. Yo lokola bandi kondima mpe kokotela Ursule mibali na ndako awa. Mireille ngai na yo. Nayebi nakoyebisa ya ndimosi. Mama ngai nayaki na kokuta bango da bavandi ngai naye na kokuta bango ngai azalaki na ngai te mama. Oza sere na nga concert na opesa yo. Koti mama bolingo bolingo elingi yo te. Baninga na yo lelo bokola na bango Lydia Singani ye wana lelo aza pose mais yo lelo olingi ba decevoir yo. Kende ki ma sœur. Lata na yo nzambela. Tokoma na nzela. Hans. Ocha. Hans eh. Yes. Na vie eh, so olingi réussir, landa likambo nyonso tout un par un. Omoni mama Nicole ya papa Kasi. Babanda pe kaka boye, baseka bango pe lelo baza ndako moko na poto. Avantage déjà ezali. Joueur nyonso to atiaka but te mais ba contacter na équipe. Un jour bo raisonner nga pe ke naza na droit na lupango. Ke naza mutu na kosunga pe bino. Eyaya foti kakala eyaya foti kikulumba dima ani mutulu yambulaka yala kuna katuka kipenzi kakala eyaya mana lukanga lubonda lwenda kundosa kuluba eya manzekisala kona nukutsalila idyanga eyaya tsawutsaulani mana patatotonga dikheke nzeki yako kako yakudisala bakyana aya ngalumbuka ifana ngulundi dima yena. S'il vous plaît papa, papa. Natika ba mikanda na nga na mesa wana na koti na chambre na moni yango te. Mikanda mo batindela nga na Nenette Molongi na France. Fallait na kepesa yango Alpha Bokole mo awuti Paris azawa po na musala. Siko nazoluka yango wana eza te. Eh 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 Pululu moto azwaki yango, namonaki akendaki nango na ladimwani. He papa, akenda ko toilette. Akendaki na. Nasali mosala te, ndenge nalo mosala na ekiri biso na biso te. Mama na ngai ye, soki na organise kuna. Pululu, pululu, pululu. Yo soki mikanda na eh? Oh, ekai. Oyo mosusu, oyo mosusu. Ozali na woni papier oyo. Eza una na wese, sila français. Mama na ngai. Eza sila te. Pululu, oyo papier na mosala te. Oyo te, ya mosala te. Ne zwa opasa o. Amai. Pululu osala ngai. Papa, yaka, tata. eza papier mosala. Oyo bakoma na bi wana kuta eza i baoma oma baoma wana bien boye. Bakoma na ordinateur te, uti France pa Nenete Mologi atindeli nga nakende na ekili biso na biso nakutana na Alpha Bokole na bana mosala. Kai tozomona Nana dia Pululu nasala nasala oni pululu, nga mpe nasala oni pululu, papa, nasala pululu nini, nasala pululu nini, nasali yo nini? Nasala yo nini? Ça va, papa? Tu viens d'où? Je suis toujours dans les démarches de boulot, papa. Ah, mais tu cherches ça, on vient d'abord. Bofo, bofo. Ah, bon frère, boni. Mokonzi na bango. Nayoki bapesi kombo Lwambo. Bato te o santé. Nakomo confondre nga na Franco. Ngai naotika badémarche ya mosala depuis ntongo nabimaki. Nakotia badémarche na 12 compagnie, lelo nake ata moko te barépondre nga, babi na ngai nazonga après une semaine mosusu. Yango naye natala kaka Mireille. So okoti loba nini, nazoya naosola moke na wana, papa. Yo. Papa, nazalaki na Lisette Diasonam babote. Mais nalobaki okóma na Apocalypse 22 na Flat Hotel. Kasi nakomaki wana, nakutani na Bos Kamba, ayebisi nga azobenga ye moko. Ah, ça va. Bof, papa, bof nde aza na niongo na moko. Kee na ndako, boyebi bien auti koluka soki demande. Abengi nga déjà avant ya boye, fala libenge nga niongo moko. 12 compagnie aki ata barépondre, yokanisi aza na eloko. Te, ye moko abengi nga, papa. Nazwi yango te, mais moi 200 francs moyo etikali awa ezali 250 senga, nasombeli mai na meli oka nzela nzela mpe nasisi ata 200. Kene olukaka sikoyo ya moto akozonga makolo mpo na yo. Te, na mesali papa ya mosika te, nakataka kaka. Kende na papa. Yebisa Mikai nazoya. Ça va? Yes sir. Masolo po tolinga tosolola, namoni yango osololi na mwana nga. Donc nyonso si olobi, nakanda kozela nayeba position na yo eza nini. Me ndenge olobi kozoluka mosala, namoni koza nano prêt te. Mais de préférence zonga na yo, tika mwana nga apema. Te papa, nazoluka mosala te, c'est différent na moto azoluka mosala na moto esi aluka ye mosala, akotia bademande de gauche à droite, azozela réponse. Papa. Lelo nde kaka omoni lokwa bato bauti na moins 3 jours tozalaki ya vacances ya le 17 oyo entrée ya AFDL, bato tu lelo baye misala te. Babi na ngai nazonga dans une semaine po barépondre ngai. Naza na 12 place, nazobanga kutu papa, omona mosusu tous les 12 place babiro okosala awa na ya wana yo tino papa ponelaka moko. Nga nasala te, nakomi boye na banda misala déjà na mwa oyo tokomi ya mai, bakonko engage lisusu motu te. Engagement ebandaka normalement ba décembre, janvier bandi mosala. Te, bademande nakotisaki depuis janvier. Ya papa, mpo na mwana nga lelo bokutana te. Na observaka yo chaque jour, oyaka ochangea ni pantalon ni vareuse et ni namona yo na soulier te. Pardon soki naseki, kaka lipapa. Papa, eri ngai nazobota mwana ngai, nazobokola ye, nayeba eke mwana oyo nasali mpo nga mpe na récupéré, mais namoni nazotravaille na perte. Boyokelaka biso mpe baparent mawa, papa. Papa, il y a 2 semaines nayaki na soso bomoi, mokolo naotaki Kasango. Omonanga nalia soso ya bomoi? Nga biloko wana ekotaka. Mama yebisa yango oliaka yango, nayebi nda na soso bomoi. Zonga na yo, yaka ata mokolo mosusu. Na kaka napesi. Soki ozwi ata réponse ya deux place ya mosala, oye. Na ngai napesi kaka message po lobi. Emisa mwana nga, papa. Papa, lobi ifo nabima ntongo. Etali nga te, etali mpe ye te. Olingi osenge transport? Te, nasenge te. Zonga, papa, zonga. Apesanga 2000 francs mpona. Te, aza nango te. Kende, papa. Papa, tokende, tokenga mpe na bimi, tokeka boye na tiko na te, papa, tokei te. Ngai papa Mireille, ngai obenga te, yokelanga mpe, tokei. Fali namona ata mama. Tokei, nalobi, papa. Ans. Tika Ans afanda nie, tokei, papa. Papa, oh, boni mama, docteur aza, boza ata na place ya koengage motu te? Eza te. Papa alobi nakota te. Ah, po soki ezalaki mela na ngai na engage bino, papa. Yo okende wa? Atuni nga. Mon fils, viens, on parle. Yo kota na ndako, elo olata pantalon, allez à la maison. Bof, yo mpe varese olwala ye mo mokolo na nga bosana ngo oyo ntango abandi bala esika na poto ya bo. Omoni biloko yango bakopesa na nkombo ya lwalwa pamba. Ah, bofi pemba pamba bilamba wapi? Ah. Momona mobali boye pembe yo tse otambola mutakala tuza. Diane! Diane! Bino mfunda boyoka te. Baniza sikeye. Bona papi na bic. Aboyoka yo bozala opose. Oh. Napesa information bakazi ndenge nini? Bakoti babimeli wapi? Naye na nzela kaka loba te okanisa nde ezala natoluka nouvelle kuna na nzela papa yandi mosi na nzela na sami mokili papa liboso sami na nsima atika nanu maso ozobebisa makambo ko bokilo na ye wana fiance ya mira esa fiance ya mira esa sami mokilo ya pembe wana garçon ya pembe bahumela wana papa liboso sami na nsima papa azoesekaki azongiseka mati akotika na transport akende lelo amona mira esa te azokoka ta koloba te Papa je sais le okomataka na transport ozokende ngai obika ba information nde ezala nazokengela. Na bi esiara ayaki mpona bango koluka mira esa basimba na loboko bake matie na mutuku bien nde namoneli ayaki koluka mira esa papa tellement alembi kifese ewumeli te mama yo ozo remarke te azongisa bi lelo amona mwana te donc eleki mikolo soto kaka mona ke ya pamba parce que combien ya kutu baza ba mike bakoli na kifiançailles mobali wana nga ntango nayebaka ye akozala azalaki na ba ba 22 ezokota te mais lelo azokende ba 40 mama eh. News 4 loba toyoka information enregistrée c'est bon bazokende ba 40 mama ye nazwi news ya internet umene biso bakoma onuna te sérieux elembi oyo papa ndenge osobi ke neso fumu anda azobele aza sérieux aza pena na posa lelo aza kote ni naposi namoni baba okebwa nzela ya kobima neti na makala mpo yandi mama yandi mosa siliki abiki nani nani pa nani mobala pembe omona mwana esto ya mwasi parce que a exagéré ayakaka mabo pamba ozwa nini fo oyo mo babadete ye moko oyo kodeveloppe mokolo kuna ayaka na sachet sachet alimentation mama na nga sachet bilamba basuku sachet yango ezotangisa mai nzoka nde bilamba oyo apolelaki mbula nde ezalaki na se bakati vivre eloko te atikela mwasi mbongo ya déjeuner na ntongo te te siara bilamba na yo bilamba na yo Kabelanga natiki bilamba mpe ozala obimi ya basukoli te mapeke ezoya solo ka bainformation mwana loba toyoka lelo fai kobimisa bainformation ya sika surtout tobeta maloba toyoka mpe abibonga mai na nzoto te ebonga ozama fresh oyo mpenza kosilisa 7 kwanga oyo na 2 minutes ya batie bakwanga oyo ya ba 100 francs 100 francs wana ya bateke wana ngabi mwa mwasi ozala besoin na lembo olie combien de kwanga dans 7 minutes? 2 minutes na le 7 kwanga Judith Umbado alali na koseka bapesi yo la ah, atie nga 50 dollars na paye appareil biyo batie yo la oyo oyo dame awa opaye appareil sikoyo ma ya fufu na tie soki nalami napesa yo ah, conseil nini opesa ngai mwa 500 na ya nango na paye Thomson to dame biso de yo ozwi 50 dollars osombi appareil tolobeta masoni awa tope bacomboti otie deya numero mais oui ezosala esa nde eza boye esala Numéro combien? Nga pareil na nga en charge. Donc soki Judith Umba abengi nga pour azwi ngai. Loba na numéro. Neti rep Jacques Lina abengi pour azwi ngai. Loba na numéro na yo. 09 09 94 09 94 87 87 numéro ya sika ye 8009 8 009 8009 eh, tianga yo Yo ozalaka numéro nanga na mutu te. Na kamwa na na bajanda nanga ba papier milai nakotisa kaka na pa. Kotisa kotisa kaka yo nde lokola oza pareil na kolemba ba bipe. 081 081 814 814 55 55 29 29 donc 55 29 ya na obenga lemba bipanga na butu te bon ya ya na ya na kamona betela yo avant to dash nakelamba badi masano alingi alela Eso mona soni etamboleli yo na makolo. Nakende bakopa boulot wana na retour sikoyo nakende naluka petit Mireille alukela nga ata mwa 2000 francs ndenge ezalaka. Naloba nino te modero. Nalanda yo te. Ah, te moto eyokaka. Ah, makambo na nga na betali yo te. Oh, loba. Nazokoma kaka petit Mireille modero nazokota kaka boye père na bango azobima. Papa ya Ndimos. Bonjour papa, bonjour mon fils, viens. Mbala moko abengi nga ko. Yoka question. Atuni nga donc deux questions mbala moko. Esosi mosala, okoya kobala mwana ya nga mokolo nini? Ndenge na expliquer père que non, nazwi mosala te, nakotisaki ba demande mambo ya libala, il faut nabanda na mosala. Abia, allez, lelo omoni ete bima. Ndenge na expliquer papa Boabi, bima toki na nzela moko. Ndenge naloba malembe boye, père agangeli ngai. Sikoyo ndenge nabintama, nabwaka misu pembeni boye, omoni ba fille oyo bafanda na face na bango wana. Ndenge nasaka nde na bude boye, namona kaka beau frère na ngai petit Hans. Aye lisusu, oh, bof, lukela nga ata mwa 500. Eza pe te. Naza na mwa 200 na pie na soni te. Tobandi tokende nzela moko na père, oyebi ke nakanisi. Ah. Viens kokompanye nga ntina coin, atinga mpena na arrêt. Sami. Aotala nga nazwa car, mais naye nalaka doki te. Siko na fraude ou bien na fraude te. Te, Sami. Nakatiaka presse na signe, hein. Yango ngai efufa masangu eza kutokawa. Ya nani? Ya ngai etoki papa. Etoki papa. Donc bimisango mpo ya fufu oyo. Te, namoni fufu na ndako te papa, yango natie mai na ya na mwa 500. Nasomba Fufu oyo ya yo te, eza ya pulu. Ok, papa, c'est pas Fufu ya mwana na nga pulu. Mais mai c'est toki, eza problème te, biso tolia. Ngai nazali na mbongo ngai. Natangisi bino, bokoti kasi université osisi. Oza koluka mosala te. Papa, nalamba kaka fufu oyo nalia, comme ça soki Mireille aye na poko apieka ata 1000, nasombeli pululu te. Nazoka nzala papa. Papa, mai c'est toki te. Yo kutu tika koloba. Oyilaka makuti. Yo se osala contribution ya ndunda awa. Ata likuti ya fufu. Yo ozali vivant. Jile soki azwi ulie, soki oyo ya ngai. Non. Nalisi bino bande bumwana. Sikoyo ngai faye nasalaka bukuma kudisa ngai zoba. Nasafu ya ngai ukumisa yango ya. Mais papa, zo safu kasi tika fufu to surtout chema. Ngai nazo pasio. Ngai tangu nini nakudia mbongo ya ngai. Zoba. Baninga baza kusala 5 chantier baza kutimuna matalasi. Yo soki bamoni na pembe oyo ayo otimuni depart. Okuma parlementaire te. Zoba. Kaka oya kuvandilaka ngai awa. Usokaka usokaka. Libumu za kudinda malukula nani ekolo lupangu zoba. Eh, papa, kena. Oyo fu kanga munoko nayo. Oh. Papa, tika savon, tika fufu, Modero, modero, tika ya kende, tika ya kende. Sami, nga faute wana nyonso napesaka na yo. Tana neti père aloba wa Sami. Yo eza te ke lokola vide nchiki boye, ozwi papier ko o néglige ba boulot. Hein? Yo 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 Sami oza courageux. Bato bo vide na bango nchiki ba Mive John. Hein? Ba ba ba. Sikoyo yo olingi nasala wapi? Olingi nasala wapi? Misala ya te. 5 chantiers ya ya. Nakosala wapi na Oza na ba papier te. Nakoti ba demande. Ah Sami, ta babotoli fufu. Babotoli fufu. Modero, ba misala oyo elanga wana nake timola mabulu, nake emema basaki ya fufu na libongo. Nakosala yango ata mokolo moko te. Ya nakelanga ti. Eh. Te nga moko eh. Flat Hotel Golgotha, Apocalypse 22, namona nani? Pasteur Francis Lola. Ah! Boni Claude Musai. Ah! Oh, aza bien. Bon, Mère Santa, Mère Santa pa abengaki nga. Ayebisaki nga ke Willy Mbenge azoya. Ah, ça va, nazokende kuna, nayebi yango, nayebi yango, eza na Lemba. Alexis Masilo ape ateli nga eloko, eh. Ah, ba grandir yango. Photo philo, moto atindi. Merci. Ah, oh, Mira ye sakola aza. Ah, Ansa aza kaka boye asalaka eloko te. Akomaka makambo ya musique koyembaka pam pam. Ah, ok, merci na oyebisa mama na bino. Merci nazoleka, merci ndeko nanga, merci. Ok. Ah, Nzambe alalaka te. Kota! Papa, est-ce que Mireille azali? Papa, yo nani? Ngai connaissance na ye, toyebana mwa kala, nazalaki te yango nabayaki no. Naleka boye na otale lokola j'étais de passage, nabaya mpe na rendre visite na ye lokola naotala mpe ba famille mosusu ba côté. Ozalaki te outi quelque part? Non, nazalaki awa te, je viens de l'Europe. Ah, Nazalaki na Europe. Esili yaka na kiti. Ah, papa Zila. Ah. Quel pays? Précisément à Paris. Nde eza Ah. fief na ngai. Esili kiti. Ah, nana nièce kuna Jolie Musei. Ah bon? Eh, eh, aza na ah. ah bon, nièce na yo. Ouais, eh. nayokaka mpe balobelaka ye. Ah, naza mpe na ba Chuke Lomboto wana mpe nièce na nga. Ah. Na José. Mais ça va? Ça va très bien. Ah, bon. Oh. Oyebi ye? Pepe kiti. Pepe koni. Nazo ya il y a deux semaines passées. Ah bon? Eh, mettez-vous. Oui, ça va. Boni Sarkozy. Oui, ça va, ça va. Biso mpe toza bien kaka crise mondiale oyo. Ah, wana wana baolobela te, wana baolobela te. Ouais, te na ye mboka na bino namoni mboka echange. Mboka echange bapaloli boulevard. Ah bon? Ah. Baplace mosusu botikaki bafulu te komi bafulu. Banzela mosusu kote bangiringiri. Ah. Soki oza na motuka okoleka te. Naye nazomona dernièrement kota bayaka wana impraticable vraiment. Ah, eh, bato sikoyo balela lisusu bato na balupango te ekomaka na bacommune moyen bato bakota ata na balongo nzela ah, ezalaka ya solo mpenza ebongo bino moko mpenza bosala nini fo mpe bobongisa mboka. Bon, totikelaki badepute na bakonzi mais kama yango ndire elekeli bango ezala liboso papa era ba élection Eh. bazowela bibembe soki bayoki kaka boza na ebembe na mor baye bafuti makambo nyonso ah banda tovota bango mpe mwana mwana bendana Oh. ekenda azize eloba Eza bongo Lady Amisi eh, boya boza wapi biso mpe bacomédien na biso ya mboka oyo 4 bauti okende kuna apo jani eh, meteo oleka sans souci na shaba eh, bake kuna bakende représenter pays bakutana na Obama. Eh, c'est une bonne chose hein. Ah. Vraiment, c'est Oh, bien. Mireille, bofanda na papa. Ah papa, bosolola na bango nga na. Ouais, ça va, merci, merci beaucoup papa. Nini basi? Esi. Na soki batuni gunga sport eh. Encore batie mituka papa, parfois na koganye ata. Non, ça ne dérange pas papa, ça ne dérange pas. Tozoyokaka kaka keno pasi na Congo, pasi na Congo, mais nayo okuta yo santé. Babi chemin de fer. Mireille, bonjour. Ah, il y a un problème. Te ya kotende prière azalaki kolala biso peut-être nde tolamisi na bango brusque. Eh, quand même amonanga kala, amonanga kala quand même azala quand même na esengo, tomonana kala. Nga na na esengo. Nauti libanda mboka yo esengo mais yo la concerné. Vraiment quand même na esengo. Na concerné ya wapi yango? Ah. Ya ndeni? Nayebisaki yo déjà ke nakoma ba engagement ya moto mosusu koya te. Oye na kiteti, oye sani. Nga nde nakotaki yo, ah nga mo mpe nayebisaki yo ke koya te. Oye osani. Yo kanisi olobi kouti mikili mosusu nga na kobanga. Ah bon? Faut nazala mibali combien papa? C'est comme ça. Kambanga. Eh, boye nde mpenza ozoyamba nga. Natuni, faut nazala mibali combien nga motu moko nazala mibali combien? Nazala na engagement ya motu mosusu papa. Eh? Oh. Mireille, n'oublie Tala pas. pe te pa bima bima ka kende ti. Ah, eti nayebi te. Vraiment, Mireille azobengana nga, nga nauti mosika na otala bino. Eh? Azala quand même na esengo bien que azoloba na nga aza na mobali na ye. Fallait quand même azala na esengo ya koyamba nga. Mais c'est pas comme ça, oh, donc c'est pas comme ça, Mireille abengana nga. Vraiment, lelo Mireille bimisa ye na bokende na ngai na vanda na okati na pongo na kanisi yo Mireille, yo Mireille, engagement nini ozalaka nango awa? Keba na yo, sinali ya mbongo awa. Yo moto oza moseka, okende oloba ke oza na engagement. Papa, ndenge aza wana aza moseka papa. Soki oyeke mbongo eza papa, naza prêt na yamba yo nabenga banoko. Papa, c'est pour ça que non nga na ye. Na poto nga na bala te na ye pour nango mais je ne comprends pas Mireille, modèle azo yamba nga na ye. Elle est libre ma fille. Elle sis. Non, sono eza na kimia. Vérité, vérité, c'est bon. Biloko ozelaka papa akufa po otikala komilela. Engagement misapi yango oyo. Obala wapi? Na église nini? Pasteur nini? Papa, ndenge aza boye naza fier mwana nga aza moseka ezala oyo atamoli jipa mokusa alati aza mpe moseka. Papa, nayebi Mireille lelo te. Papa, mais musiko si s'agit ya facture, je suis prêt de faire la facture. Yamba papa, papa, asseyez-vous. Papa, je n'en disconviens pas. Non, il n'y a pas de problème, c'est moi le papa. Non, makambo nyonso ezanga papa. Mireille ya koloba eloko te. Mato elekaka motu te. Assis-toi. Nano bana kovanda to ningo fanda. Mireille. Fanda sola hapa. Mireille. Papa, libala ekowumela ezalaka nde boye. Meme nga mama na bango eza aptide ya famille ya mama na bango. Nazwa ye mpe kaka boye. Aboya boya nga ti zala kozala calme. Baluka ye mais akoti na ye ake kaka oya ta. Bon papa, c'est pas un problème. Na kozonga lisusu kaka. Non, il n'y a pas de problème. Mais na lotindela yo mwa eloko mona bongisaki hein. Chauffeur aza libanda na Merci. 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 Ouais, ça va. Ok. Inadila mumafu. Mireille. Yaka nga moko na papa na Zaria. Eh, Mireille. Combien batuli tuli awa? Mobali yeyo aye awuti France. Oli ondima nga nalia mbongo zo. Papa sikoyo komboka ya France nde ebangisi yo. Esengo ekoya awa pe ekoya. Bazali kolumba bakotikali na sonie sami mokili abangi musala esengo esengo ekoya ekolongwe ekolongwa lolo ekotinda mosusu e lolo akotinda mosusu e ekolongwa ekolongwa to lolo akotinda mosusu e ekolongwa e nakomi moto veste nakomi moto cravate nakomi moto chemise na metale na valezalala valezalwalwa e ekolongwa ekolongwe ekolongwa Papa Bidi! oh ekolongwe eh, ekolongwe oh ekolongwa ekolongwa bosikitanga te ekolongwe ekolongwa ekolongwe ekolongwa ekolongwe ekolongwa na metale na valezalwale na metale na valezalwale ekolongwe ekolongwa ekolongwe ekolongwa Yeah! akotinda mosusu ekolongwa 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 tit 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 papa tatokyo pululu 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 nazokosala pululu ekolongwe ekolongwa ekolongwe ekolongwa ekolongwe na mesana na pareza lwalwa ekolongwe ekolongwa lolo akotinda mosusu akokoma moto na costume yes yes te yes te ekolongwa tokotaka kati akotinela olekisi danger esengo papa na adili na maiti nazalaki na keche na change pantalon totya ata sa ite eza nini fo toyeba liamu na bopwansa pululu leki na nga papa pardon tokota na kati okoyeba soki tomeli supu na tolo ubi eza esengo nini varese oyo nakobwaka na mesana na varese lwalwa na mesana na varese lwalwa ekolongwa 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 ekolongwe ololo kotinda mosusu e na mesana na baresa lwalwa na mesana na baresa lwalwa ekolongwa ekolongwe ekolongwa kotinda mosusu sapa sapa bao tobina tata ndenge ozomona nga boye mwana na yo otangisa odepasa bamillion na minute oyo nazwi mosala lobi na 8 heures nazozwa avion naki afrique du sud 3 ans ya stage après na ye wa directeur Ashidi na nani afiki? Nazwi mosala na okende afrique du sud bato baede nga mpo nakutana na pdg wana apesaka mosala tonton kas kasongo oyo ya karish ye moto akutisi nga wana siko ndenge nazokende kuna nakoyamba bakoyamba nga kuna baeva ladel mbala oyo azalaka na paris akokitaka afrique du sud mpo ayamba nga epuis bato oyo bapesi ngai nzela mpenza mpo nakutana na pdg wana apart tonton kasongo Eric Bokoli. Papa na bani musala. Moi. Est-ce que ngana tozala na baanda ya nini yango? Obi oyo ba evala del mala ngai ntango papa ayebisanga bazala bazaba bala nde na evala asongo na tya atembe evala asongo evala asongo na tya atembe siko mokolo papa ayebisanga mpe ngana tozala pene bandeko asolo ngambo nayebisi ye te yo ti a yo ti a mpo nini yo oma otya tembe mpo nini ngai nazwa mwina papa yo zwa pembe ya mavisa Luka, tala ngai. Okuya koluka. Oh papa. Sami, oyo eza koloka te. Eza lokola. Papa, ozo loka mona. Azo loka te. Kindiaba, kindiaba. Ozo nyonso elasa nini? Ozo. Yo a yo a nini omoni omoni o papa asali o akemwe wana oyo wana soki bango bazwi basala bongo wana oyo soki leopard etiebi kidiaba kidiaba asala bongo mpo na esengo mosusu siko biso bajongo oyo trésor lwala siko nani biso bajongo ase ate olelo biso lobetaka na motoki na motoki moningo na motoki ezalaki amu ya esengo Donc papa asali boye. Asali yango mpo na olo alo ate. Asali yango mpo na nini? Lipamboli atombola yo bajoueur. Bajoueur ya kati babina ndeni. Na moto. Allez. Toki. Boye. Tata. Ah, na suite akoka ye bien te. Olandaki nini yango mpena Ciara? Eh, Batista. Nayebi te Ciara epa nanga aza ange et puis so naza na ye namona so mwasi te aveugla ngai. Omona via lelo mama olinga mwasi aza serieuse. Chaque fois oyaka awa okutaka ngai okutaka ngai. Ciara na wana aza moins serieuse nayebisa mibali ya moko okamwisa ngai nga so azali mobali ngai na mwasi moko chaque fois so nayo luke aa na ndako bino mibali bokamwisa ngai lola pene eza nango pembeni na yo ozoleka nano ozokende na enfer ozela ozika par après so oziki ozonga boye na lola bakangi lola bakota susu te e batista omona nga te oyebi oyo osala babenga yango marketing agressive bibiche tobandani mpe kaka ndenge ozoloba sikoyo yango omona makambo mabe alakisa ye face a ebandeli tala naosala kutu permission epa motu te na minute oyo mwasi abongi na oyo eza nga mpo nga na tobota nayebi te tentio nini ebima akoyela ngai sia omona te otala bien te otala bien te vraiment tala nga bien te sia mpo natiki puta nakota nabeta bamai na nga osepela mwasi nde nga moto aza mongo serieuse kutu moi ayibaka ayibaka nga na ndako mwasi na moyibi akoyiba na ndako ani moins serieuse Baye bongi na nga ya bongi na nga nga na bongi na yo mwasi aza abongi kota pembeni eza nga yo nde mwasi olinga bibiche te eh na minute oyo nakota na ndako na olata toyobima sikoyo mibale mwasi mwasi abongi na mobali mama liputa ya nini nini ezalaka na yo nini ezalaka na yo oyebi mokomisi nga e mama na wata mwa mwasi oyo yo nde mwasi nga mwasi te e nde mokomisi nga pardon vina viringa otika te vina pardon pardon biso no pardon zela nazo kipe na ye ngongo tokoloba nsima vina viringa otika te nzoto solama ebanda ntongo osukoli te ovandi ozoba moto obongi na mobali obongi na nini ezamba suka olinga pike batisa yo seke nga mwasi te nde mwasi akokai na ye yo mosalaka bafinga otikatika boyeolinga batista o kaka nde moto otala kati obike batiste oyo akatie osepela nde toujours oke États-Unis oluka donc souci ozonga epa mwa mobali oyo kasi akoma ekokanaka ezoboma yo ezalaka te ezalaka te ezalaka te yo oza parti pris yo kotuni ye fo tuna mpe ngai batista ye ayomuka siaka te aye na ye kotala ngai akutaki te alobi nanga mpe mabe te ngai nazo nazo explike ka ndenge ane vie ezali na tenke omasi ya a te janobi nakoma opesa micho omona raison mais franchement ki ezalaka te okoma olingi libala bato mobala mutu nini te na kaso batioka papa abakobima nalingi ye ok ezala ozolinga olinga ezala te mosala yaka yango wana kaka boye mosali kaka kolinga bana bato na karte oyebi bomokomosu eza oyo okufana liwa somo kaka boye nzala kaka yango nde biso nzala bato okamusinga mona mobali na wana mobali na wana akondakonda mbishi ne wana bibishi ya chenese na ngai. Soki moto azobela kosami mpasi oza epai na eza epai na yo te. Ntango ezobisa elia azokoka kolia te, omoni bomesana chaque jour, sikoyo bozosala séparation, akoka te. Modero, modero, yo oza camarade na ngai, meka ocomprendre. Omoni nazali awa, tozalaka chaque jour, naza na nini? Ngai motu moko apesaka ye nkombo moto avarese moko nayela na pantalon moko. Lelo Nzambe nazwi mosala na okosala na yo juste pour 3 ans. Chéri, okokanga motema te, yango ozolela wana ozobebisaka banzela na nga te. Tika bafutu. Yoka, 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 Migai, piaka loboko mpe to nalatisi yo ya fiasa yo natie okotalaka yango, oyebake yo nde mwasi na ngai ya vie. Amen. Epai nakei, Mireille, nake kosakana te. Mireille, natiki yo na peto ya oyo ya kifiasa oyo, po Kisasa eza mboka otika mwasi te. Mireille, nake kobongisa avenir ya ngai na yo. Tala bambula boni na nyokwami ya banda nasilisa baklasse, nayebi ke Kisasa ya mboka otika mwasi te. Mireille, tika kolela, okobebisela ngai nzela. Mireille, modero, yo oza wana chaque jour, fo otalaka Mireille, oka kozangisa ata mokolo moko te. Mireille, soki vraiment yo ozolela boye, ozolakisa bato ya mokili. Azocomprendre, azocomprendre, mais pasi wana, douleur wana oyo amonako mikolo nyonso, oyo ayokako chaque fois na batelefone, Sami, comprendre ye. Modero, oyebi mpasi ya kobota? Mwasi asalaka 9 mois na zemi. Ntango akendaka kobota, ayokaka mpasi ya makasi. Soki aboti, douleur wana nyonso esili. Ndenge oyo biso toza na eza juste na ke ntango nazozwa bozwi na yawa, nabali Mirei, tokomi na Mirei ndako moko, tokomotambola na mituka, bacravate, baveste oyo namonaka pa ya bato, nga sali nakomona te. Oya nango te. Te, nakobwaka varese oyo te. Oh, papa Zara. Ah, bonjour papa. Bonjour papa. Bonjour. Mire, pardon, so bakiti na profite na songaka mbala ngo mpena papa na mama lokola baza wana. Okende ovanda place bovandaka, biso oza masolo na papa. S'il vous plaît mama, soki omoni mpena na yawa mpenza direct na ngai, nakende kuna na ye direct awa, eza mpona na nouvelle malamu na ngai nayebisa bino. Nde mpe nakuti papa aza, mama azali, nayebi mpe te soki beau frère Anse aza. Olingo bala. Donc ozwi mosala? Soki ozwaki mosala, olingaki nano obanda. Nakobanda na nini? Change bilamba, varezo. Likambo nini yango susu? Liko nyonso yango esengo, yo sikoyo elongi ya mawa, likambo nini? Babeti yo? Non mama, esengo oyo aza nango, yango nde epesi ye mawa. Esengo na ye, ye mawa. Papa, bozo comprendre yango sikoyo le pourquoi esengo na ye ezopesa ye mawa. Yaka na bakiti, Anse. Bof. Ah, bof. Bof, osanti te gentil nango déjà. Kosadi yo na mele ya barouge. Bof, telema kote kuna na besoin nasolola na pere na oyakala. Oyakala. Donc papa, mama, tozala kaka direct na lisolo naza nango, mpo namoni bozobanga mpo Mireille azolela. Soki bomoni na ye na esengo, papa, mikolo eleki papa nayaki koyebisa yo ake nakotisaki bademande ya misala de gauche droite, 12 place. Papa olobaki na ngai ke kende. Lelo Nzambe asali, bisiko nakotisa demande, lelo oyo Nzambe asali. Mama, papa. Asali, ozwi mosala. Kaka ndenge na mesana kokende na baordinateur konavigue. Boni kopapapapa maboko bolokwa moto azodirige chorale. Lobango, loba to. Donc vérité eza kaka ke. Donc papa, donc soki azokoka koloba te, eza esengo. Donc ndenge akendaka. Modero, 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 eza problème na yo te, tika nga mona sola na babokilo na ngai. Papa, oyebi kosali 10 minutes ozotourne kaka na ardon bando eyaki kaka esengo na nga, esengo na nga, likambo ye mosala, place ozwi mosala eyebani te, moto ozwi mosala, mwana azolela. Et puis ochange te banda toyebela yo na Justement papa yango nayi naloba. D'abord pour commencer nga mwana na bino bokilo na bino nazwi musala. Félicitations. Eh, musala yango papa batindi nga lobi nazozwa avion na 9h30 nazokende Afrique du Sud. Nazokende préparation ya 3 ans kuna bapesa ngai ba formation banini basokola nga bachange mpo poste batie nga il faut nazala na tanga classe elengi. 3 ans yango. Ah, modero. Papa Malembe. 3 ans yango bapesi okende na Afrique du Sud. Okobanda oyaka kokendaka okovanda kuna ti 3 ans. Mama Coupe du monde eza na Afrique du Sud na 2010. Le mosusu azwi mosala wana abanda koentraîne bana bazoyekola bale sika ba 9 ans 10 ans. Non, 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 bon frère wana te nga na tanga. Omoni banda kala na banda kobanda ba niveau ba diplôme nga naza nango nakosala n'importe quel travail te. Lelo ba répondre nga na ba critères na nga. Nazosala 3 ans naza kuna. Ndenge basango bazalaka olingi okoma sango okoti nanu et quelque part ntango ozonga yo olati voile. Donc nga nakoki esala 3 ans soki na ye kaka mbala moko na ye mpe nabali mwasi na ngai tokomi esika moko na change. Mais eloko moko mama na ngai nabakisaki bato bafingi nga mingi mpo na varese oyo. Donc soki nabandi mosala nde naobanda mosala lobi varese oyo nakobwaka yango te, nakosokola yango na pantalon Ah, wana eza ba projet na yo. Mais maman, en tout cas, pardon avec beaucoup de respect. Mwasi na nga bobatelela ngai malamu. Nazali wana wana eza problème te. Papa nazelo 3 ans. Hein? 3 ans nanu 15 ans ozelisi nanu mwana ya fiançailles. Oke lisusu kobakisa lisusu 3 ans ekoma combien? Maman. Sana ocalcule yo pardon. Maman. Yebisanga nanu okosala combien d'années? 18 ans ya fiançailles. Maman, 15 ans azeli. Oyo ezalaki ata 1 cas te, ata 10 francs te avant nabima ye fapiaka mbongo. Mais lelo 3 ans oyo azozela ezali après une semaine ake na banque kozwa mbongo, après 10 jours ake na western kozwa mbongo, après 5 jours akoyeba ba agence nyonso. Tango nakoya mama, mariage ya nga na mwana na bino oyo nyonso basekaki nga. Et papa, c'est moi qui décide. Oui papa, je vous écoute. Nga naza lokola commerçant atie eloko na magasin, client monani na teki. 3 ans na yo oke kuna po changer poso. Te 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 papa, modero modero. Expliquez papa, expliquez. Non, eh, eh, monsieur. Non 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 papa, alliance oyo ya fiançailles atikeli ye papa, elembo ya bolingo na bango. Nini? Mais comment papa? Yo kanisi papa koteka Mireille na bolingo ebele aza nango ya Sami mokili eza facile. Bien. Wana eza ba bêtises. Yo Mireille, longola bague wana. Non, papa. Bapesaka elembo epa ba famille, oteka okangi lopango, yo otiki rien, ozwi bague okelatisa mwana. Wana eza bague ya fiançailles. Papa, papa, papa. Eh, non, comprends pas. Eh, lakisa motsapo. Lakisa motsapo. Papa. Tika ye, ko likambo nini? Papa, merci toyoki. O voyager malamu loko otiki mwasi na yo azozela yo asimbi bible azosambela mpo na yo sala zwa mbongo kobala ye bokende kaafunga nini petitala azwi nanu lar te akei asala mosala soki azwi mama mponi kosala boyeozela lisusu 3 ans ozeli 15 ans plus 3 ans 18 ans oyo okozela bitali yo zela papa bon voyage merci oke malamu. Nakangi magasin, magasin mbangu mbangu nazoya na nani na nzela. Nini susu? Nini su nini? Si nazobenga nga ke non mama ndenge eza na mbongo bayi motindi nga mbongo mais nake na agence ba bio totindi donc mbongo ekomi te na mokusu. Mbongo ekomi te. Nakangi magasin mbangu mbangu mundueri ndenge ozomona nga nazoya nayebi to geste. Mbongo ekomi. Eloko akomisi mbongo te ou soit alie ou soit akenda otika na agence te. Mbongo ekomi te. Ekomi te sila. De Londres. Sila abenga na kola Lembe. De Londres. De Londres. De Londres. Téléphone na mpe so na bwaki wapi? Vraiment sila azo regretter. C'est c'est. Awa donc mbongo ekomi te sila azolela sila nazobenga nani telefone oyo bakosala nga boye mbala bolinga na solo reproche ya gaboli papa l'autre faut kutana na papa comment quelqu'un mbasi katanaka yo nanga te bana lobelaka yo nauti Antoinette yoyebaka valeur ya sango te wana problème wana yango te yaka est ce que yo oza témoin te mokolo na opesa José mbongo atindela sila na agence yo ozalaki te ozalaki te opesi José mbongo ozalaki te ozalaki te na absence na ngai ozalaka te ozalaka nazalaka wana mbongo wana ekomi te. Epuis Jose azoyeba te ke papa ye aza moto akanda. Nasili kaka na bumbu, bafingi sobaka na bazemi. Esopanaka to esopanaka te? Sopa, Jose akosi mbo wana. Ekomi te. Mokolo nasili kaka na selembao, banzemba manga, ekweyaka te ekweyaka te? Ekweyaka. Bon, tokona tindika awa po mapata bongo na bengaki ekitili bato na mitu. Mais soki ye Jose asali wapa. Ah, nini wana ekomi te? Na kunza. Mingi mingi toyebi te. Mingi boyebi te nini tindika na yango. Nga kutu yo kutu te. Yo kutu te. Mokolo nasili kaka na ngirgiri. Est-ce que bato bandika mabumu te? Oh. Bato bandika mabumu. Oh, ozotangela ngai. Est-ce que yo koloba na ngai boye? Natuna to po oyebisa ngai te mokolo napesaka mbongo yo osala. Est-ce que yo faut kaka devant nga? Omoni ndenge eza na makambo ebele nga abima vitrine na ndako. Eloko kobunga bazozo wana bakombo etangama te. Bato mosusu bayaka basala likambo ko nga nde vitrine. Instruction na opesa yango oyo. Jose lokola aza libanda, kokota ya Jose awa eza lokola moto akota na France faut olukele visa. Donc moto aza na na RDC mpo akota na France eza pete ke Jose akota na lopango oyo. Eh, soki ayawa kokotisa ye te. Mpo na nini mwana oyo nakota aza ba valeur na nga te? 2010 ezoya te. Ba chinois balobi ba appareil nyonso ya telefone kozala so na sonnerie te. Kosi koso mundeko ya mundwere kozala sonnerie ya ba appareil nyonso bakosalela mokili oyo. Yango ba valeur na ngai. Yango ba valeur na ngai. Yo moko oyebisa ye valeur ya papa na ye. Nayebisa ye. Fandisa ye te yeba soki papa ni aza nani oyebisa ye. Merci patron. Nga deja na la péage. Bato mosusu kutu oyo combien bapesa ba aéroport epai na yo mais moto wana okundola ye te aolakisa yo ata mosusu bakopi mais Jose ndenge aza wana combien de fois te oyo ngai na ye toweli pouvoir na kati ya ndako oyo ye aloba ye aza mwana liboso ngai aloba ngai azali domestique oyo namoni Jose nakobutama na ye mais lelo oyo yo moko opesa ya pouvoir na miso ya mama nakonzi na ngai. Esobe, yo nani mpo owela pouvoir na Jose? Ozokoencourage esobe na préféré lokola azalaka na basili tika basili na ye ya motu ekota lokola aza na bacharisme non écoute lokola aza na bacharisme 700 charisme ya libumu na ye oyo baboma bakoka koboma te bakota bacharisme ya libumu ya José ekota mais José te aza kaka mwana na yo aza mwana wana aza kaka mwana yo okokabola soi na monoko te. Eza pe esika moko aza mwana asali mabe tobenga ye togangela ye. Okotikala na ndambo okomela yango ebima. Esobe na ba plan oyo na solaka na ba japonais ba yebisaka ke Joseph soki akufi oleke bokunda ye bwambome ye soki bosili koya ndako atie boye aza koya te na TV na ba chaîne ya ba Indonésie sikoyo makambo nyonso wana koyebisa na yini ye na yini ye aza domestique solo na ngai ngai te na kima likambo mais ngam na boti na yo bana wana ngai yo donc yo totinaka bolia mbongo wana mama ya mama moko bana ko s'adresser na domestique esi mama esi bima allez bima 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 ke na lobi bima na lobi bima kende kasi kende makambo zoza problème na bima o discuter na ngai te. Lipati ya bolingo elali yanga. Ah! Nazonga. Oyoki te moto aza akomi deja. Yango nani yango wana zube. Ye ba ebeteli na ngai te. Ah, heureusement ka mutu na ngai ya. Ebike soka mutu na ngai te ba biloko ya bokonza ba bono. Yo so ba beti yo makofi oyo zu beta awa, okwea ata nsuka o. Père, nayebi so mpona na ba plaisir mo place na wuti soki alaki jeune nde namemaka yo. Mama ngai taka koya kokomisela nga masolo. Nayebi so tolaki na ba joli mayala ba Christian Kinwa, libebi mabe te. Zali mayala. Eh, suka na mwana poto. Oh, zilana. Ye ntango zali mayala bozali na ye wana. Bongo. Nozokanga porte pwani. Naokanga. Ozoyeba te ozokanga, ozomona ba vertige. Nayeba na ngai. Biso Christian Kino eloko abeti. Christian Kino eloko abeti. Bon, ntango ntango bosilisi ya kubeta wana. Mais faut la porte ozokanga, ozomona teke na na poso okota. Kasi namona nde olingi kuta yango naokanga. Naya ofashe ozomona mpena naza na bafatigue place na wuti ozolingo amerde ngai. Sa ofashe ofasele ngai te ofasele nde visage. Nazali lokola ambassade nde nazali ya mtindo sikui. Mais tika baaventure ya buzoba ozomona teke na fatigue il faut nakota. Nazomona yo mpo oza ulemba mais okota te mpo ikweisami ndenge wana. Balobi yango bien balobi yo akokota fois visa. Nani visa? Balobi il faut bapesa yo visa ya kuta lupango. Est-ce que oza ya kwiti beni? Na ya kwiti te. Zela na. Tala. Jose. Jose. Tala. Lengela mosala na ngai. Lengela mosala na ngai. Ana poate na. Lengela mosala na ngai. Lengela mosala na ngai. Ndenge nalengelaka kotambola-tambola na yo, oya kokutana ti butu ngonga nyonso olingi. Ndenge nalengelaka nafungoli yo, yo ndenge na mosala. Zela yaka yebisa tata. Okeyebisaka nini? Tata abe moto alobi okutana te. Nga tata. Ye moto ayebi so nga nakota te. Zeze. Ozosimba ngai. Nalobi ta yoka. Bon naloba malembe. Ba presika kere na yo bayaka awa, balume ata bango nafongola. Ba cristal dikire nafongola. Ba BBC nzongo nafongola. Mais yo moko mwana na ye alobi jamais jamais jamais. Soki nakoti kuna nalobi ndenge wana te, yebaka no ozwanga mabe. Ça va. Apekisa ba presika kere na ngai lisusu. Okuta nanu te, nga okuta nanu te, nga aloba Zoze azali awa. Mpo na oloba no. Bilamba wana olongolisa tata na yo olongolisa ngai. Zoze, Zoze kami mutsapi. Tapero. Tapero. Yo, na osala na ngai. Nayebisi yo, osali boye, oyo bakokota na ngai kuna yo libanda. José, José, nalakisi mosapi nalelaka pilipili José, olingi kosante te nalobaki okokota awa te, ngam nalobaki yaka mbongo napesa yo tinda na agence kuna ekende epai ya sila ekoma est-ce yo oyebi ke mbongo wana eza budget ya Gambie ya 3 mois Mais mpona nini moyibi ti na niveau oyo? Ozali na yilo libanda. Ka okotokota siko a okimela ndeni. Yebisa nga Jose, ebele ya mbongo wana osali nango nini? Papa, natiaki natiaki yango na agence. Mais comment agence ekoma te comment? Natiaki yango na agence. Ngai natinda ba mbongo ebele la fois passée awa. Sarkozy yebisi ngai aza na ba problème, natindela ye mbongo. Même agence natinda ekenda. Jires Kunda, mwasi ya pada, natindela ye mbongo, même agence, ekenda ekoma. Bon, oyo ekomi te, pourquoi? Pourquoi? Sarkozy oyo alobaka Sarkozy adefi mbongo Sarkozy. Président ya France. Nga na otindele ba mbongo ezokoma oyo natindi ekoma te koma Jose naza na stock ya bamakofi ebele na nzoto nao nasalela yango te kolinga te nasala yango na nzoto na yo ekomi te ekomi te yaka osentir ngai Obude. Nako obude. Te obude. Hein? Bana lelo. Tata na ya bana yo. Pas de commentaire inutile. José, oza na parole te. Allez, landa ngai. Eh, papa. Mère. Boni. Bien mère, ndeni sa. Eh, bongo oza presse yaka nani? Presse nini boye ko? Batinda nga nde pa père. Eh. Eh, papa atinda nga nazwi mwa quelque chose na agence. Ah. Tata mwasi moto atindaki Karine Manar. Na ah. Jamiskete na mami Ipalo basangisi mo elongo batindela ye papa. Yango ye mwa akende eza te wana auto zwila. Eh, wana ba combien pe? Ah, ma Kalunga, c'est pas nécessaire. Wana lokwa basangisi ekoma mpe ba 500. Eleki kutu. Eleki eh? Ah. Eh, en tout cas. Namoni ka bato bazokota ebele ebele, boza na ba problème mata. Pona? Pona namonaki Mireille azolela. Ah! Luendele eza kumamba matanga te. Mireille aza mwa problème moke parce que mobali nazo voyager. Lisusu? Eh, oh, ake voyager nanu te. Sami azokende nde sikoyo mwa stage na Afrique du Sud. Yango taka kotika mwasi azoke 3 ans. Wana bambula. Hein? Azoka azoke 3 ans kotika mwasi. Oyebi kaka separation nde esalama soki bokabwani na, na, na mobali na yo yango wana abanda kolelalela bo me matanga eza nango te. 3 ans? Eh, ok stage mpo soki aye aobanda aosinstalle awa. Après 3 ans nde nsima babalani. Eh, aki mamba mosala te yo yebi kaka mamba. Sikoyo na 3 ans mpe soki esimbi te mwana babakisi lesu mwa 3 ans. Esimba te mpo mama Kalunga. Après tout makambo yango mpe etali yo te mama koma yo tuni nga mila abandaki kolela nayebisi yo nabakiselo na 3 ans olingi otyela nga 4 ans. Yaya toza bandeko. Bandeko yango mama kozalaka na information nyonso. Yaya nga mpe nazokamwa te moni biso nyonso toza na mawa toza baboti. Po Mireille ndenge aza wana Mireille azalaki na ba ride te mwa basuki ya pembe mike mike ebimi ezalaka te. Ah! Na ki fiançailles wana ndenge ewumeli. Yaya, fiançailles ya 15 ans plus 3 ans 18 ans plus ba recuperation akokoma na ba 22 ans wana omoni ezo sala biso pasi. Yaya eloko tozo bangela nde matrice ezua myome. Omoni? Ma Kalunga. Ou bien menopause yaya ezalaka distrait ata moke te. Ma Kalunga. Donc yo oza na bana basi mibale na moko ya Marie Bongola na lopango na yo. Mais nga jamais to maman na biso to papa atikala atelemisa yo atuna ba information na bango. Yaya bazwaka courage te. Te. Bango baza wana babala bakoma basi minene. Yoka si kobala efo na mbula nini? Hein? kasi kobala yo obalaka na mosu bino bobanda kobala bana mike bopene baza bakobala yo olandaka mama Mireille. Mireille, Sarah botala na mbula nini? Souci ya. Sarah botala na mbula nini? Mi kasi wana Sarah te o oh, Mireille. Mama, ezala mbala suki otuna nga mambo mipesa respect oza mama quartier na respectaka mokolo otuna nga makambo na odepasse langage. Yaya, limbisa. Papa, te mpona makambo wana te. Nasepe na nayebi d'avance. Ndenge naza boye nalingaki nde mpo nazokende kaka kitunga pamba yaya mbongo ezali. Ah, Makalunga. Mais mwana mwana na mwasi. Sia. Na mbongo ya papa ya ya mbongo eza ya yo te batindili papa kata mwa ndambu defisa ngai mokolo Jean Willy Monta ya Irlande akotindela nga mbongo nakozongisa na nga mpo tosala kaka ke ye batindili ya defisi nga mpe ntango bakotindela nga na futi yango naoka mpo bana no babetaka tolonga ndeko ya hilaire lele baza bandeko na bango bien sûr limbisanga mama jamais okozala ndeko ya lwalo okozala ndeko ya mbokani mpo bango bale baza bikolo moko te Eh. Nde babetaka ekipe moko bakoma bandeko. Yaya. Maman, c'est-à-dire Oh. Donc, ti nde bozalaka bongo français malonga ezalaka te. Abi naza titoye. Oza zoba ba français moko. Bongo mutu mbongo mpe eza te sikoyo. Moto akokaki kodefisa nga nde ye. Po moto asili mpenza namonani.